Video Kinshasa. Video Kinshasa. Naza na Bandundu awa mpona kodéclarer droit na ngai. Motuka plan tosala nango accident na 2007. Alors bamemanga na hôpital na mama yemo, batika ngai ti lelo. Alors 2007 nayemi hôpital, na 2009 kobima mpe nabima mpe nakimaki parce que mbongo afuta na hôpital ezali te. Alors tosimisaki buka ya lopango mpo basala yango opération ezali te, mpo tofuta. Topesa bango lopango mpona bima hôpital, topesa nde mpo basala yango opération. Alors nzoto nga oyo naza na 5 opération, mabende naza na lokolo, docteur abaki faut esala 5 ans, lelo 6 ans. Mbongo ngonga mabende eza te. Na même eza nyonga 5000 $ oyo tosimisa lopango, basala yango opération. Donc naza na 5 opération na lokolo na nga, mabende ti lelo 6 ans yango na kati ya nzoto. Mabende esenga faut alongola yango. Alors yango nde esengaki Kinshasa, nakendaki kodéclarer droit na nga. Ministère ya plan etindangaki na funaki Bandundu ville na province, mpo motuka province. Bango nde bayebi makambo wana, bayeba ndenge bakodédommager nga, bafuta nga mbongo hôpital. Kopesa bapesa 500 $ na premier soin. Ti lelo oyo bakimanga na ye na Bandundu awa, solution mpe eza te. Namoni mokonzi ya mboka, Son Excellence Monsieur le Gouverneur, tosololi na ye, asengi na tonégocier à l'amiable, mais tonégocier à l'amiable ti lelo solution mpe eza mpe kaka te. Niongo ya 5000 $ bakanga biso buka lopango na mama yemo mpona traitement na ngai nazwaki kuna. Motuka plan nde ekomisi ngai boye. Posa ya motema na ngai eza vraiment solution, tozwa buka lopango na biso. Munganga apesa nga durée ya 5 ans. Libende yango lokolo mpasi, nakoka kotambola te, nakomi infirme. Bango nakomisi nga boye. Naza na bana na ngai mibale, mama na ngai azali, bandeko na ngai bazali, mwasi na ngai azali. Bana na ngai bazotanga te, alors bazala illettré mpona nini? Video Kinshasa. Video Kinshasa.